Mbote partout dans le monde entier. Loba na haute voix bato bayo. Awa toyambeli bino vraiment office mokoko awa. Bonjour. Bonne santé. Santé eza bien. Yakokamo awa tozomona vraiment na siège ya UDPS toujours bozala bilobaloba nini nabengana nga tolobi te ke babengani eloko te eza siège nga mo nde nayaka na nga susu te nakóma na nga na udps kubas na cadre ya kofavorize unité ya baparti mibale yo yebi te ke tshisekedi na kibasa nde baswanaka fati na président akim basangana tozolinga tosala oyo babengi unité ya parti awa bazosala assainissement bazolinga basoigne ba, ba permanence eh? po il faut tosala construction selon ndenge président ya l'intérim jean-marc kabund alobaki il faut totonga baétage babiro nyonso eza bainterdisa baréunion yango nde nasalaka réunion epa kibasa il y a pas de polémique là-dessus. Te makambo ya kala bakanga ye nge eyalaki oyo babengi kaka vice de procédure hein? Nakotisaki lettre na hôtel de ville katana yo achète après etya titre mabe bakangaki nga na marche wana mpo na nini vice de procédure eyalaki nakotisaki lettre na hôtel de ville mais la police ezalaki informé te kokanga c'est trop dire bainterpelaki nga mpo toza na régime oyo babengi régime ya information j'avais informé mais na deuxième marche oyo ya xénophobie contre la sud africaine bayebisaki ngai c'est tout à fait logique mutu makasi efutaka te bayebisaki nga ke na katanga bato bazopille oyo bazomanifeste contre la xénophobie sud africaine oyo na kinshasa investissir oyo babengi ya ya gouvernement soki osali makambo wana ezala motu na tant que légaliste j'étais allé voir le gouverneur de la ville tosololi ayebisi nga non prochainement s'il y a des manifestations tokopermettre yango les gens veulent dire tout simplement omoni ngai le bato balobake ngai na bakonzi ya parti tokabwana non ngai naza mutu oyo nalobaka boye kabuya lere ayaki na babourgmestre illégal naboyaki yango mais le kabuya alobi ke 70 ezonga na parti ya bapaste na soutenir yango sikoyo ngai nayina kabuya nani ngai na gardien du temple moto alobi makambo abi alobi apesi mpe compte botya baministre ebele baoboya koloba ke bazwa ba balingi bazwa bandeko na bango ya bamboka na bango ya babaka cimuna kabuya na raison ata tobebana na ye na cadre ya makambo na biso misusu me so moto aa na raison soutenir nga naloba makambo na verité yango nde omoni ata baokombatre nga baokokaka te. Papa, fils de la chef de l'État aza na Belgique, Boketshu annoncé que chef de l'État lelo Félix Tshisekedi aloti Belgique, État congolais loba eza Boketshu yango lelo oloba azali na combien de personnes na nsima? Boketshu d'abord je lui donne naopesa gaz loba kuna apesa bapeti na nga basole oyo bafinga nga Boketshu aza eloko te Ngwanda aza eloko te bamba libanga na Belgique totumba ndako na bino na Kin nalobi yango boki batiaki ngai na délégation oke Belgique me nayebisi Fatshi na okei te natikali na Kini natala bato batuma ndako nasokipe na bango Boketshu na Ngwanda aseki e bana Belgique ekoya mwana Nzambe banani bakoyamba ye engebeni bakoyamba ye ekoya mokonzi ya mboka banani bakoyamba ye bayengebeni bamama bazoyemba banzembo wana deja mokoko toyoki lisusu balobi ke non président bato baye koyamba chef de l'état kuna na Belgique bazwi ba 300 euros pour ke baya jamais l'UDPS a corrompu. Fatshi c'est quelqu'un qui marche poche vide. Asenga mbongo na banque nationale atata. D'abord omoni depuis Fatshi akotana d'abord na bimisa mbongo na banque te biso totindelaki mbongo. Mbongo napesaki ba mama vevi 300 dollars. Euti epa Fatshi. Nga moko nde naza boye naza nano na mbongo bato baopesa nga mpo basoutenir Fatshi. Fatshi apesi mutu mbongo te. Baza nde bana bazolinga basala ba biloko na bango wana ya kimpoli ba manque chef de l'État. Biso toza tozolanda la loupe. Sala gaffe na poto ndako na yo tobuka. Nalobi yango etali Fatshi te. Nalobi yango. Yo bima kuna yo soki nani d'abord ndako ya boketshu eza ya mbandaka eza nde mosika okotinda na maloba yo président ko osigne bacontrat mpo belgique ezongisa bambongo bayiba depuis leopold yo sikoyo obundisa ye oza contre république toza contre parti oyo bakomomona yo ekoma pasi palu eza parti oyo kabila longwa omoni na parti oyo nga nde naza boyeko soki omoni nga nazati teni oyo kamere Hello, coalition toyokana mpo boyiba. Soko nalobaka na kamere ozowangana me bakodecouvrir kosimbi mbongo oyo ya leta. Omoni nga bakomo menace nga menace de mort. Nazo ah, boza bana. Bato bakunda Tshisekedi na mozele bakenda kolala te, nga nakenda kolala. Zongisa mbongo ya bato ya leta. 15 millions eza ebele plante yango olinga osombela mwasi na yo eza ya 15 totika yo kaka mpo oza directeur ya cabinet président président mpe yango afandi ntango président afandi fatizo afandi nye bazongisa 15 millions eza masta na yo pouvoir eza ya se présence te nazoloba ngo soki masa nazwi ye alinga eh, bomona marche na pouvoir bakomi kobenga le seigneur de la oyo naolobela depuis biso tozwa bokonzi oyo bakombata ya parlement de basi bazwa misala kamera atie basi mo bauta bapoto basala oyebi te toa na kanda zongisa 15 million boketya titre mabe te mbongo ya leta zongisa ngo na leta nakobomba so bosalelanga plan bobomaka bobomaka likambo na aloba bino boyamba président moto akoya kosala blage kuna botumba ye ata na gaz nga na ye na base awa namona cg kabuya ata nalobaki alongwa me motu mpe ademissionnaka ndenge wana te le problème eza ke naza moto oyo nao defendre idps ya tshisekedi 15 million zongisa ozwaki yango mpo na nini ekomi na bakonti souterraine mpo na nini naloba na yo otinda jeune omo afinganga kamere yo zongisa 15 million soki ozongisi yango te etali mbongo ya bato ya pepe so de moto.